don la famille avant que ndeko na biswa ya nabi tozonga na bomoto ne soyez pas presse soki okoti na live ya motu moto asali live pendan une here du temps pendant d here du temps yo kangika passage moi ya moke mai bamo mosusu ebimaka eza na explicatio nango aprèstn boktaka bomoni ba, bapage ba, polmi ba, bakatkatibs a yongago Si tu n'as pas compris quelque chose, ne viens pas mettre les commentaires. Moutoua fingi. Moutoua fingi. Liwa mama wana azate. Mutakoko koko finga liwa pe azate. Sauf que, pas si o Marcelo azo yoka, et ça passe au Amazon, nabasi o babotana na papa ou ce so qui banana na, na epeba bayoka passi, c'est que bana papa mba yoka passi, comme on un pasteur ou quand même na Congo, na Congo, l'église, il na église, batwe belé. a kolba mabe à papa na bango. Oye, koufa, il ne peut pas venir se défendre. Papa mba de son vivant, il était aimé aussi. Il était aimé. Il savait aussi riposter. Il savait aussi parler. Il savait aussi se défendre. ta azali na mokili tomonaki bato oyo bazali koya kosepleindre te a contrare bato bakoboma mboka lelo le paster en fand parti ntango bozoloba bandeko na ngai ntango bozobaka liwa eza partout wi oui. mai bapaster balakisaka bato te keliwa ezalaka partout bapaster balakisaka ba bango batuke bango baza bamatre suprême Pasteur a koya pa nozo ba maman nazo mona tam bon esprit de mort donc do bango ba esprit de mort mouto zo lo ba no ke bon esprit de mort cela veut dire quoi ceux qui y a moni esprit de mort wana cela veut dire o marcelo comme il place y amazon maselo akómi na placi ya basydne poitie akómi na placi ya bana papa yemba abito na bruxelles akomi na placi ya papa bana wana mpe ntango bazoyokakababi mama na bango akesa bbl mama na bango bakendaki koopere ko ye eloko boye mama na bango bana na mpe bazoyoka yango bino te mto bobaka nyonso tosalaka efuta makawa sikoyo botemela mamakongo na nini bahipokrite botemela juju bio na nini botemela mervin na nini botemela bango na nii botemela bango na ninia bato bákóma bahypokrite comme bino romawe botika ya lela me ntango papa yobakufi esalaki combien d état mpo marceloi ya akendeki kolamusa susu pota papa yobaazala mabe azala mabe te esakufi na ye esakufaki na ye kester azala mabe azala mabe te kester esakenda ifalaki alobela bango tao bazali vivat siko ye bakufeli bazolobela pe ya ye azorekolte kaka eloko oyo asemaki bafingi mwasi na ye te ye kutu bafingi mwasi na ye te bazoluka liwa ya mwasi na ye bafingi mwasi na ye te mai ye adeligraki papa wemba ye alelisaki amazone bomonaki amazone akelukatii batoe mama safe mal kokufela omona bazodénigre motu e naamona bokoblokele ngai bato te boblokele ngai bato neeti moto oyo atyei nga drapea ya congo awwa bokoblokele ngai ete boza mitema mabe yango na yebesaka bino ke botángaka bible pe bien te parseke na bible wana oyo bino botángaka biso todenigraka bible te todenigraka jésus te bino moko bosalake bato bándimela susu jésus na bino te ná bible na bino te parseke antre makambo bino bosalaka ná bible oyo bible elobi ekendaka nzela moko te ekendaka nzela moko te sikoyo na si tour ya marcelo nde akómi spécial mama et-ceke bino bolanda mateya ya marcelo bien mei marcelo atravers mateya na ye afingaka batoti me asalango propreman bato oyo baza na eglise ya marcelo baza nde baavegle marcelo na église na ye edéligre les femmes e femme e, congolaise oyokana na monɔkɔ nini na matoi nini pardon bóbanda kozongisa bapredikatio ya marcelo marcelo ces un homme kiose ki ye mwasi na aza kitoko bomoni mesage oyo ya komi eh, azakoadoreliwa mwasi na ye abinakómi perdu namoni lokola balongoli ngamwa parti moko ya bongai o oh. <laughs> bandekolanga ai marcelo ntanga tema liboso ya char aaka kokritike basi oyo bakendaka na eglise na ye nsukisali te A kako denigré basso ba kenda l'église na ye, ayebi na, na ba soutien ya basi ya basi ba kenda l'glise nae. Po a verifia moko na moko ayebi ke ba soutien ya basi l'église nae et lingama, maron, e koma maron, et ndjuluka Mais un monsieur qui veut que les femmes soient belles, qui veut que les femmes soient propres, a pesaka na église naye combien? et-cee marcelo esi et, asaa asisa culte alobi na chaque personne bozwa panie ya mabonja oyo tozwa mbongo oyo to kabolango apart egale adistribua deja bato bokende no osomba elamba bokende no osala suki bokende no kolia est-ceque marcelo esi azwa panie ya mabonja parlez moi de m paster oyo esa azwa panye ya mabonza adistribuaa na église na ye vous trouvez sa normal etonetowako akoyepisa bino bandeko bozela non ngai na zongela bino susu dosier ya bostra mpo bo bomona kel point bozaka ba ignorant bino bowaka oloba na biso awake bayibaka te bolakisa biso bayiba nani no bayibaka bino t bayibaa biso t bahi bakandjam bango les pasteurs congolais ce sont des gens qui nous volent pas nous pour bino bossale la ba bible oh bon que ne mabo kopamba te bon que nos peurs bino bon que ndakope ça mais makambo mbongo wane salaka ne sike bango sabango miibi parce que Dieu soit disant Jésus a travaillé pour le monde Jésus n'a pas travaillé pour lui Jésus a donné sa vie pour ce monde pour soi disant entre guillemets, Jésus a sa ça vin a epo mais le pasteur travaille pour eux-mêmes l'argent que le pasteur récolte ça ne doit pas servir à leur maison mbongo oba pasteur bah, récolte ce ne sont pas de l'argent pour que bango voyage voyagaka basi na bango ba bongaka bango ba taka ba westerne bango ba komaka ba patron cet argent là cene pas pour cela yango tobengaka bango miyibi eza biso mi te bible nde motu elobi ke baza miyibi ebembe na oyo mopeke ekufa sikoy okufa vanga kende yokasiyo ndetoyebidai na na li ntanoamazone aufe alelaki ayebaki mikolo kolela ekta na ndako yamarcelo te mey alelakiyo ee yo mpe lelela ngai eh? si je suis entor mokolo kufa pe ekɔta mai bakufa ekɔtaka na ndako na biso te bozala bazoba boye pourkui comprenez la famill c'est parla ke bakómaya miyibi ane de jeu akómaka riche te ane de jeu asombaka bandako ebeleebele te Regardez la différence, hein, au critique, même bah, bah catholique, hein, ouais. Regardez la différence. Hein, ici en Europe, les prêtres ne deviennent jamais des riches. Les prêtres n'ont jamais de biens. Quelqu'un qui travaille pour Dieu, quelqu'un qui travaille pour Jésus, n'a jamais de biens. Ils ne deviennent pas des riches. Ils prennent, ils re redistribuent. Ils prennent. Bazooka, bazo redistribué. Bazo zou bazo redistribué. c'est pas moi qui le dis, c'est la Bible. Preuve année, Tant Jesus Jésus a tambo la. na So ki ba si bango ba offrande. Ba kabeli bango. Bazo ke na village mususu, Bango pe bazo kabela ba pauvre. Un homme de Dieu n'est jamais riche. Comment expliquer bino ti na Congo? Bo retrouva ka ba homme de Dieu riche. Un homme de Dieu est capable de koze lamba. Latiya propre. A lati si clochard. A longo veste. Na ye C'est ça les miracles que Jésus a fait. Soit diso Bible na bango. Bible anatambo mona monaco jésus a sali ba miracle. Oh, atele misi moutou abandai koka azaki kokoka. Alo a la kabango kate. Bino bo kaka bino boza loko la, race de vipero na kata sa bible ba lobake, bota la kakake ezongenga. ne problème avec certain kongolais batalaka kaka eloko oyo eza na mbongo batalaka kaka eloko oyo ezongenga yango bapesaango valer mai nzokande nzambe na bino na kati ya bible atalaka mbongo te atalaka eloko oyo e ezongenga te atalaka eloko oyo e ezokesala bamama ebele baza ndeti mama mari mama marie oyo euh, euh, denis niakero eh? oyo akendaki kolalisa euh, journée na gardavue mama wana safait parti ya bamama mwaya mikólo oyo babunda azozwa bariske azolobela mboka mais amwasi ya marcelo bangwa interet na bango koteya na bango eza mpo mbongo ekɔta na fami na bango bango basaleli interet na bango personel interet na bango prive bongi bokomisa ye extra te toyoki mawa akufi na ye ndenge bato nyonso bakokufa ma bokomisela biso ye extra te b bavdeoybuambula esuprinaki bango bino bokanisaki basalaki exprit ya koteya na mbula te bakokaki nsɔnike soki ntao mbula ebandi kobɛta bakokaki nsɔni bákima bákende okɔta yango babi te com baofilme biso bato wana bacalcila touskifod comebafilme biso to contine boye mama moto osambeli bongo na saa mbula okufi soki ezalaki mutu mosusu onakufi na masumu aui ebe boomisiyangoxtr boomisi yangodne na, na moyibi oyoabstr azba e bokende olanda baanalyse mosusu te bostra na anturae na yo oza na bapedofile na na nakoy ba naosir aba baeoa yo obaoyo yo baoyo baa nayo zabe ao zolaisa bango e moa nzabe na yo b mutu alokuta na nzambe na bango na antourage na yo bosra na minite oyo oza na, na, na motu oyo aza proshe na yo azobima na yaya azobima na leki aza na amakangu partout partout ozomona yango te bino bomona ya bino moko pembeni bomonaka te mai bosra nga soo napemisi yo oya kolamusaa nga te bosra tous les jour badossier na yo ebimaka mais vu ke bato balinga kaka a kosambela pa na yo totika na biso yoti siko so batiki yo bapemisi yo olinga kaka bay balobela kombo na yo eh? olinga kaka balobela kombo nie eh? zela kaka zela e papa rv abɛta conser na ye naka kotalisa bato bandumba oyo baza pembei na yo bandumba oyo balyaka na yo bandumba oyo bayaka koteya pembeli mona yo bokɔteka bango mabondeli zelá nazoyela yo samedi sokidncdire de jour après concer ya, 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 ya papa rv nakoka kotalisa bato bahome de dieu oyo bampozaka bino mabɔko de tute faso si tolakisalakisa bino yang motu samedi auti na hotel na kousine ya mwasi na ye ya mama bana na ye dimanshe ayei koimpose bino maboko na eglise qel jor ya bosoto kana eglize wana bostre samedi na eglise auti na, na kousine ya mwasi dimanshe boye na église azosambela bino aozwa mpe molimo mosantu Les dossiers sont là. Potoyaka té, po makamsu su ba pési mais au otali ya bia na lembi nanga. Pour congolais ana fanatique y a prière. A bo kosana, bo buzoba na bino bongibwa collect sabat. Ozazo zoba ndezabino. Zoba Zo zabino bato, bo bato ba mona bato bazoba. Bisu to ande bafanatiques té. C'est ça qui s'agit. To za ba fanati Et to, to beng miyibi oui. C'est la Bible qui nous dit que to beng miyibi Ce n'est pas vous de nous dire que Zo so baza yibi ou pas. Total, tangi Bible, to monique ke baza parce que la bible dise que mbongo oba ba ma prophète ba zoaka mbongo ba passeur ba zoaka et ça pour leur propre bien-être et ça on a bango té et ça pas ba comme riche té un homme de dieu ne devient jamais riche un homme de dieu n'a jamais de biens un homme de dieu ne vit pas seul ne mange pas seul un homme de dieu n'est pas oh bino bokansaka wana ba homme de dieu bazaté que yo ye na chemise ya ache y a la chemise enversace pas... en kolongo lango un homme de dieu doit être humble et si qu'a lati

Bati mousou baka en église ouana zakana te lamba ou lata na fete. Mazana poto. A rokon kabate. Moi si naye. Bakana ba mona bilamba mousou ba latate, na et ticket, oh baka, oh, ça on nous donne des cadeaux. Papa, bah pessio cadeau toi aussi donne cadeau. Ce que tu reçois gratuitement, donne ça aussi gratuitement. Et Passage pas na église. vois dans l'église. voyez bien m'autre, hein? bino boyebi kaa pasage ya dime na offrande bino boyebi kaa pasage bayaka eglize maboko pamba te bayaka na ndako ya nzambe wana ezala ndako ya nzambe bostra basali na oyo olwesaka bato yo tushaka bambongoti yo nomamwana église na yo bato toud na finji bwafo okabola na bango mbongo beia bino wanabolwesaango bafɛti banini koma explike bino ke yo mosali e na nzambe oza na sali moko lwesa bato bafutaka mbongo mai seke roleango pe yamosali na nzambe boyebosalelango bie te bozonga su kotánga bible na bino bien om de ie tlayebi te a biblwanaib

epuis bosre akabaka te so bosre cabeli o sika azozelelo omona part na bon sera, bon sera bon so yo bosre ces enradin bosre so alobi kaba bato oyo oke tala ye ayebi kosalaka baémissio okoloba bolamu na ye na miso ya bato wana o kozwa ata mw enveloppe ya cent euros cest unradin alei demande ojen kisso na son entourage c'est unradin na un ozongeladossier

Tu es dedans on a trois batouka kapembe na yo na beta ke moni lobi na betyo flash flashmo ko na tinde li photo ya mutumoko ce qu'on a quoi côté sa Batuba bas ou les can entourages na yo soit disons toi un homme de Dieu toi qui vois les bandos qui haba famille a batou toi qui vois les problèmes dans les dans les familles des gens mais batou bazap tout autour na yo bo salité bazo sala aux hommes en à c'est vous qui détruisez les congolais on n'est pas les fanatiques. Ce sont les vérités qui vous blessent ou comment À quel moment na signe moi ça y a Marcelo. Je la connaissais même pas moi la dame. Et puis boye baketan Marcelo quand à moi si naé. Bokomona bino batto nyos bofingima Mama Congo. Congo na mama ngasi na lata na nga déjà elamba bandoki. Marcelo a une maîtresse. bozale vwar nga te moto nabimisango tokofanda ka awawa ekobima kaka na eglise wana ka nde bazokunda mwasi na ye ka ndenge lakisaka bino ke ilem sa feme ilem sesanfant bozela kaka matiere wana ekoya kaka bango. bango na bango kaka bango na bango antre bango boboa nga na matia mtre blacos le modératere isi ipeseefer mote luimeme baodratere Yo, au solo y Ah, non non non, y était Bonjour la yo famille sur Facebook, je suis avec uh, Blacko uh, sur TikTok. Personne n'a pas Facebook botté. A peine s'il n'en botté. Bah Je crois que moni la réseau social n'ayé ma kanbé kin bato bazo comprendre des fois messages oyo yo, isolé kanakati a situation O.E.T. Masoro permette n'ay l'alignez n'azong un peu nassima.

ma mikolo na quartier babanai ko ko meka ko expliquer biso respect ya liwa obi lelo congolais asa comprendre te batu oyo baye ko longola déjà respect ya liwa les batu o bazali baye ba, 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 ba kati na kati ya beglise ba pasteur parce que bamotango bayaki bayaki plus ko pese même pas importance ya liwa soki moto akufimoto akoki kokufa na liwa naturel ekomaki kaka soki moto akufi bakoluka báloba eza bandoki eza banini yango moni eyei komema manke ya respet oyo deja ngai nazaye bango ba, ba, na banee 80 komona bana ya ba5 6a abakomakindeol bana wana bakoli bango wana baye de komanke respect ya makambo ya bato yaliw Et communauté congolaise eza comminauté moko na diafo yebango baza na memoire oyo eza ya mokuse même memoire ya ndeke eleki communauté na biso na memoire pourkuoi parceke ndeko na biso oyo auti kosala makambo oyo auti kokufela mwasi na ye même pakala te awa autaki kodénigre baliwa ya baninga e les gens ils arriven mmepas comprendre mai ngai

bah même nakat sa communauté yango est sali que les locaux communauté bah comment ma manipuler est sali que communauté les locaux bah comment lobotiser au moment des congolais sont allés bah on des bazotambola ils ne prend même plus le temps y'a qu'pour réfléchir parce que bateau bazot détruire bas cerveau bas congolais ce sont les pasteurs

Mais quand Kaléma Marcelo, il était incapable. Il y a colongola esprit des morts. Oh, il a longolagapa ya bandiminae. Oh, il a longolagapa ya batu Ma koka colongolango pa ya moi siney. Mais ces qui ba message na bangou ba ya côté arabisation, na kataba réseau social, na katabe église, ils sont cohérents. Ils sont pas cohérents. Parce que si moi je suis capable, il a colongola mutu esprit des morts. Oh, tu es biaité. Donc, naimo kopé Il faut naza la capable il a que l'esprit de mon na famille et français ba lobi, la charité bien ordonnée commence par soi-même so nga na zakoka et pouvoir na na pouvoir comment on a un tambo, tambo patrice à sa sala campagne yazo linga miracle koka, koka. est-ce que vous trouvez ça normal c'est pourquoi parce que communauté na communauté cerveau na baby. nadia lelo pourquoi tu vas comprendre na europe tu la Nazolo ba la bangou mongo ba mindele pourquoi ba mindele ba semble la souciter parce que déjà ba livre ou non ba bengi ba bible ils ont écrit ça na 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 ba, ba langi na bangou ba on... na ba langi na bangou yango bangou ne ba ça wana ba comprenant makamwana parce que yo zo okay, na par exemple na Masina na Masina ba tu ba l'alingala pasteur ahouya roti na Masina azolo ba français interprète le message est passé en français, combien au bazar on a, bah qu'on déjà français on a bien, va comprendre le message. Dans le live mon il y a des corruptions morales et des corruptions générales. Si qu'on a toutes nos questions, expliquez ce qu'on la différence, il y a corruption morale, na corruption, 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 il y a générale. Expliquer différence Moral, c'est ça -ce qui corrompt les moralement, donc ça veut dire que c'est physique. Non, il n'y a pas de différence entre corruption morale et corruption générale. Il n'y a pas, il n'y a pas de différence, ça reste toujours corruption. Mais ce que vous parlez, pour le pasteur, le pasteur, il y a une différence. Ce qui est c'est ce que vous fanatisez. Oui, il y a des pasteur, il y a un gens qui Alors, que... Mouto ayi bi gilet na muto ayi bi lipa bah, ba a yibi. voilà ça reste pe... est toujours voilà. corruption voilà ce tant que où, par exemple baib sarabatu ne ba kongolais bazalara ce que dieu il y a minuscule na dieu a minuscule majuscule les am mon côté est-ce qu'il y a une différence yeb sanga dieu y a majuscule na dieu a minuscule différence na mesani mais exact ça c'est qui part. Ça lui. reste caca Dieu. Te <'en> bango bataka que pour commander, il faut tu en a deux majuscules. Na sens il y a grandeur. Le premier D il est en majuscule hein. là. Na sens il que c'est un grand. Mais mon Dieu, non mon Dieu, il y a majuscule, non mon Dieu, il y a minuscule, différent. Mais bango ko ba que na nango na sens que euh na sens que quand quand il met le premier D en, en majuscule, ça représente son euh, sa grandeur quoi. yaki bonzambe nde bango bazwila yango euh, so <laughs> euh, okay. okay. uh... donc la famille avant que ndeko na biswa ya nabi tozonga na bomoto ne soyez pas pressé soki okoti na live ya motu motu asali live pendant u hee du temps pendant 2 hee du temps yo kangika passage moi ya mokie Mais, ba mo moususwe bimaka, ezana explication n'a après. Dotan bo kotara, bo ba ba page polémique. ba kati kati bandambu, ne soyez pas pressé à kofinga mama kongo. Si tu n'as pas compris quelque chose, ne viens pas mettre les commentaires. Mouta fingi. Mouta fingi liwa ya mama wana azate. moto akoko finga liwa mpe aza te sofke mpasi oyo marselo azoyoka eza mpasi oyo amazone ná basi oyo babotana papa oyimba bayoka soki bana na ye mpe baoyoka mpasi seke bana papa oyimba mpe bayoka mpasi komona um paster oyo azakameme na kombo na congo oyo aza na eglize ya, ya bato ebele aya koloba mabe ya papa na bango oyo esa akufá il ne peut pas venir kosedefendre

ma bapaster balakisaka bato te keliwa ezalaka partout bapaster balakisaka bango batuke bango baza bamaitre supreme paster akoya mpan a azo no bamama nazomona oyo ozotambwa na esprit de mor eh? don bango bamonaka esprit de mort Moutazo disons azomona azo mona yo, zo tambou esprit de mort. Cela veut dire quoi? Ce qui a mon esprit de mort wana, cela veut dire que Azak capable de consulter esprit de mort. Azak capable, ezan lokolà film à bana oyo, les sœurs Annie Way. hein? euh euh feito oyo, hein? Yaba américain, hein? Y'a yaba trois sœurs bah ça qui ba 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 bah hein? ba bah c'est ça. oyo oh, bazalaki komona esprit de mort basolola nango toza omona bango baza obuda da esprit de mort baza obundisati bapaster ngai eloko na abetela bino sete eh? sikolo ngai omoni ko kelkue chose arrive to olobela bino maiteni foi soki eloko ekobi ilfout aapprendre appren à refléchir Bon mon pasteur a couffé. Oui, ba pasteur a coufeli la qu C'est qu'est-ce que vous devez retenir? T'occu li wé béti nanda kwa pasteur. Vous devez retenir que Ezaloko la Mobutu N'importe moi combats mais en cancer Mobutu a beaucoup faqué parce que Mobutu a mis peine combo Mobutu c'est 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 beaucoup coué du Wazabanga donc c'est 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 quoi beaucoup, ridexion, beaucoup de gens avaient peur de Mobutu beaucoup de gens avaient peur des enfants de Mobutu parce que mais en mon intention Mobutu abo mabiso. Biso sont l'obélie bon eh

Beaucoup de gens avaient peur de Mobutu. Mais tant a dit, hey, faible. Bela, que moni faiblesse à Mobutu dit eh bazaka faible, faibles. Babela capé, bois dit que batumssu, batimba ba batumssu ba kança que batumssu ba sumba raté. Papa Blaco, je pense que je me trompe pas. Et ça n'a pas catégorie à batumssu. Tant que mon na ba grand toimagina te ke basumba mpe lokola biso toimaginaa te ke babelaka toimagina te ke bakufaka mpo topesa bango bastatue moko toeleva bango tellema tomona bango telleme special omonake bozoimagine te ke basala makambo ndeti biso siko ntan tokómi kokomprendre ke basala makambo lokola biso magre bambongo na bango magre kitoko na bango tokoma mpe koloba eza lokola bapaster bato ebele bazwa bomoi na bango bapesa pa bapaster bato ebele bazala komona azobela paster asambela mpo na nga bato ebele azwi mbongo na ye mbongo na ye moko ya salere mbongo ne moko oy asali kope na ye azwi mbongo na ye aomonake ifo paster asambela mbongo wana bato misusu bazwa bapassepore na bango azo voyage akanisi ke voyage ne eza na maboko ya paster akanisi ke difeteke azozwa viza te akei profete eh? Et belé, baza, baza, bamo, comme même, dans les réseaux sociaux. on a, voyage, voyager, prophète, n'a pas que Donc, bamo, ba la la bamo, songe. Si quoi, bamo, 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 ka la bamo, vous trouvez pas ça normal bamo, bamo, capable bamo, y a quoi bamo, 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 que ça soit na ohe eya bapavre bobenisaka bango te bino bozozwa mbongo ke jvousbenise mutu mosusu aye églize mama azali kaa na mwa d0 dolae na ye na poche apesi nyonso tu asemei na eglize azongi ndaku na boyebi ke baeglize oyo ebomi bato ebele na kongo ba nebele ba parents ba fouter ba ngonda akouté parce que ba pasteur ba kangama na ba passage biblique bwebi ba pasteur wana na esprit à séduction bazana ba ancien voleur bazana ba, ba miyibi o oh baibi ko séduire to oh oh ba tout atozana mbongo na katia sac oibi ke o ezan mbongo a loyer ba neko moi je dis parce que moi aussi je suis passé par là ngakouta encore ba papa oem ba baby sangaté parske biso eh, ngai bato oyo bakosanga koleka bapaster baza te okokende eglize oza na mbongona oyo aloye na poshe ngai soki papa oyo babebisa batu e ne ai pas parya batoy apayb arcee nakabela na ngasie te asobelai elamba te wana botikela bato oyo bazakzw mabanga ea basi tu bazz mabanga nzeoo ezali te bato oyo okutu bamise ba bayembelaa bakoo bateke misicn escroka bango parseke misiciɛ ayembi nzembo na ye yo ozala na beze bátya yo báyemba yo ma ilfout kokenda ofuta me bongo bango bapaster wana kutu eza donadona bamusicien kutu eza dona dona mais bapaster eza dona dona te bapasteur baza miyibi bazokosa ioke oa argent un serviteur entre gie mai un serviteur de dieu lui il doit prendre cet argent là bango fo bakoma ndeti bacroix rouge bango fo bakoma lokola bacx bino bo pesambonge pas nzambe nzambe asa awaté nzambe asa na moquili té qui doit bénéficier de cet argent là ce sont des veuves ce sont des pauvres ce sont des orphelans ce sont des sans abris ce sont les clochards badistribution ya biloko akolya ndenge croix rouge eyaka ngai na nse na nga awa chaque soir na 2de heue ndeko soki ozokufa nzala chaque soir na hde heure tt boyei na nse ya pont ya landi bokokuta kamio monene ya croix rouge ezopesa bato biloko ya moto ezopesa bato kafe ezopesa tous les jour boyaka wana bomona ndenge ba... cest à cause de, de votre ignorance ke kongo kinshase ekómi na bapaster ebele bango tu bake na cope ya kipaster bakoti cope yango mai bozoblokele nga bato bozela oyo nga mona monenabloke kende lamosusu oleki wapi ye yo pe kede yo mona okutena nzambe te otinda nzambe akutana na nga jetens prix asai aformule mpe phrase jetems prix nzambe ye moko akutana na yo yo banda banda bajeune prière eso omonay

Bosseki, Zanizobino, so Bassai Nanjambé, Boseki, Mangro Koto, Baiyaya, Mangro Koto, Kotipénanda, Kunabino. À chacun son tour. Mangro Koto. Bien, bon, canis si Marcelo, on na à Papa Ouemba, Marcelo, coca Papa Ouemba, Papa Ouemba, il connaissait aussi la parole de Dieu. Oui, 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 oui. Oui. ikonaise la parole de dieu de son vivant ntango ya alobelapapa wemba ná ainga okoka papa wemba ainga okoka papa, papa wemba me aprofite na liwa ya motu ayebike motu akobima ko a, a, a koloba te me biso totelɛma toloba totelɛmá toloba moki tor atour bino boloba yango te sikoy kolela ya, ya, ya marcelo ye nde aza home special nde bino bokomisa bango kolela ya marcelo eleki ya bamazone eleki ya basi nyonso babotana papa wembe kolela ya bana marcelo, ya marcelo eleki ya bino bana oyo bokufela eleki eh? ya bana papa wembe dn banay marcelo eh? bango baza spesiale po bango babima misusu bomwa bakule ya bandundu albinose yango ezokomisa bango spesiale don mwasi ya marcelo aza spesiale koleka baamazone koleka basi nyonso tu oyo papa oyo batikelá bango bana do mpo na bino bozalaka si na kategori ya bato bandeko sikoyo ndeli nazonga na mantalite ya bakongolai les congolais vous êtes les, certaines congolaises hein, pour ne pas mélanger na moni batumsuba sa li vidéo babbi bokoka kola moi siwana na nini moi si kitoko tai beauté tout ça bandeko quand on vous parlez de la beauté éphémère do blobokansa so muto ya kitoko okufaté comment ça se fait que quand quelqu'un meurt vous regrettez la beauté vous regrettez la beauté apparence extérieure mais ce que Bino Botanga ka Bible estin parce que quand ana katia Bible wana ndjambe wana ya Bible na bino atali sa bino que ne donnez pas trop d'importance na nzoto oyo ne donnez pas trop d'importance na cette apparence donnez trop l'importance na makambo sa la kaya malamu esa Bible estin esa Bible estin donc vous don pona bino Riche à coufaka te, mais, combien de fois, bah, te, yake, nanda, quoi, riche, pe bembe, kotaka? Koufaka. Et l'autre, ça, naba, riche, naba, pauvre, to, comme, égalité, c'est la mort. La mort, bah, tout comme, ba moko. Libulu, naba, kunda, kabiso. libulu wana ya tekeo mpo oza kinga kati bakotyela libulu ya molai eza na bamatre na ba nango eza na auteur nango batiaka mpo na mutu nyonsoede grande ame kiso ore